Président a dit en tout cas koto so na zonga muna yo lelo oyo est-ce que yo pe nous a mutongolo bana Belleville la patronne. Yo mo lo baki internet sango na muto ko finga mutu te akomi po finga mutu. Lelo oyo ezali kamba obomba te. Bomi ko saba analyse na bino Belleville lesbienne si la exil péché en lesbienne. Si ko ti boso kende bongo. Bokomi ko toucher na bato bino bokoyi ko toucher te. Bokomi ko toucher na bato tambo saka ba buzoba na bino ya ba o ya ba gagi na bino ba bêtise na bino bato wana bazala te. Pour lelo o muto ba ke Belleville patron na lekana pona ba bêtise wana muta mona kete. Ba vérité. Pour dire mon pépé moko yé toye banali souté o mkolo o leki. Toye banali souté o azaka na valeur bo azaka na valeur bo. Président a dit en tout cas koto so na zonga muna yo lelo oyo ba makambo komi ko botama ba buzobe komi ko botama pourtant yo sali eloko na muto ko ikolo bana mutu te akomi ko oser ko bana bato ba vérité menga no yasko ti pa na bino na bandino ko betelo e pa na bino na sisi ko betelo e pa na bino na bengi cameraman nga filmer na ndena obeta ye. Pourtant yo sengi pardon bango tout wana ba yebi yango te. Pardon yo senga ki pa bandikuno ba elobela melo moti. Mais siko ba komi kokota buzoba. Makambu so ekomi ko bima ebele. So na ndema komi mebele. Wa muto ko iko telema osala émission. Orete nano. Te na lingu talo ba makamna nga te na ninga buzoba boye par rapport yanga na bandiko nanga. Mais ti siko eloko na eloba mananti. Ba vérité. Yo kenda de Nigeria. Oyema kama ine do basala. Oyema kama Messi Johnson basala. Oyebite. Mais tant ozozwa accord ya koloba likambu ya bandeko na bino wana facilité ya koloba wana facilité ya koganga eloko yo za na preuve na ngote mais ozo confirmer que Belleville Aïda ba vérité tout le monde na ba Nigeria ba mo kuna ni babala naka oya moi ça c'est pas un garçon oyo ba lingani na bango garçon c'est pas une fille wana babala ni mais pourquoi pas ba comédien comme il rabino sujet ya ba comédien comme il quoi eloko moko boye so bovandi bomoni eloko ko sala te to banana ba comédien boye to banana no boye pour to zaka pe bande côté na logique ba vous expliquer bino to ka bande côté ba vérité eze na bendio matoi eze na bendio matoi eze na bendio matoi keba na kombo ya ba comédien keba na kombo ya ba comédien pona oya en plus yo mwana osaki émission autant kombo Belleville patron na kombo émission na yo na semaine on obeta yo. Merci beaucoup ba abonné nyo surtout ya Nushka TV officiel ba nyo surtout ba linga Remi Kovodor na msana sala ka en tout cas ba lobi Nushka TV makambo ezali Nushka TV ba vérité ezali Nushka TV o tout bino boluka ezali tant to lobi ke ezali mais tant que Kovodor na za wana pona lobela ba comédien yo basaka musana bango kitoko pona lobela ba comédien oyo otali pena mutu yo moko bite o pena te il faut na pese respect à mériter yango naza wana te ke pona ba polémique buzoba naza wana te ke po welo ba kibo akenda kibo asala kibo. Merci beaucoup na famille Libota oitika Remi Kovodor te famille Libota na moni mama Nela na moni mama Diama na moni Belleville la patronne na benga kake la patronne na pesi mbote sikozali na pesi mbote na ngana Maradona Miss Motema na nusa Miss balobi Maradona Miss Motema na nous na pesi mbote sikozali na bosanité Ken Mosengo papa social l'homme à Mercedes na États-Unis d'Amérique na Kemu Panzi entendre lobi na Kemu Panzi na moni yawe mabanzi lamba so moni Kovodor basket kitoko ba tricot bien lineta kitoko yana mutu moko aleta Remi Kovodor yawe mabanzi lamba na Turquie wana na pesi mbote na bosanité producteur à solo balobi ba producteur bazana bango maintenant lobi producteur à solo azali emani mambo balobi pesa makambo zo makambo producteur mon États-Unis wana wazobeta ba fabrication wazobeta ba fali en tout cas emani mambo na pesi mbote siko zali na musa kitoko zo sala en tout cas pesa makambo pe manyo zo makambo biso ba Kovodor to pesa makambo yo mweto ozala ka bien le 28 juillet to fetaka kitoko po ba Ken Mosengo bazawa na ba imani mambo bazawa na ba tebele bolinga Remi Kovodor en tout cas le 28 juillet les anniversaire nanga bobenga et osanga bien na plateau nanga na anga moko
naiki na esengo mais na komi siko na kanda par rapport ya ba bêtises comme les can internet par rapport ya buzobo ekomi ko les can internet par rapport ba mélange to komi ko ça na internet tant toujours ba internet za église te za pas église te internet mutu na mutu ayaka na makambo na ye mutu na mutu azwa na ambition na ye mutu na mutu azwa na projet na ye mutu na mutu azwa na makambo na ye internet toza wana te ke so Rémi Kovodor aza comédien il faut vie privée ya Rémi Kovodor bato bana lobela ngo na buzoba et za la vie privée ya lokuta et za la vie privée ya solo toza wana pona sa musana ngandi na sala kana présenter émission na ngana silisi na ki o tu obenga nga relation ngana yo ezaki ah ndi Kovodor osaki émission mais lelo to komona ki na muto kuta ko ikoloba te ndeti mwana opena na otanga kombo na ote na otanga kombo no te pona fula yo pole na otanga kombo no so ba boni ya Rémi Kovodor ba fana ba luka ba kota ba yoka yo est-ce que yo pe nous a mutokolo ba na Belleville la patronne yo mo lo baki internet yango na muto ko finga mutu te akomi po finga mutu otali na no msu yo mutu ngo na mutu zo finga e karizali pour le lot ti otele mo finga mutu ka Belleville la patronne pour sali pe mission na yo pe o lui pe Belleville wana boy na boy yo est-ce que o ko pe kwa oser pena na kilo muskate ba eze to bo sa ba analyse na bino to bo za besoin ba vie na bino pour na bisa bino carrément ba comédien ba pesa bino ba vie pour bino moko bo bozana lo te muta pesa vie bo ke no ba musicien bonde ko lobela ba musicien de ba kweya to bo yaka na ngamba batati ete pour wiki no so na bina lobela belle vie so na bina lobela exi pechanga so na bina lobela sila so na bina lobela mutu tel boy ba pesa makam so makamba ngo bo pesa boye bandeni okenda ngo pour le autre moment na bio beaucoup déborder bo bandaki nanu ba couple bo bandaki ba couple longwe ba couple lelo combien vie privée batu mutu na mutu azana vie privée naye lelo oyo ezali kamba obomba te bomi ko saba analyse na bino Belleville lesbienne si la exil péchant à l'exil si ko tibo so kende bongo bokomi ko toucher na bato bino bokoyi ko toucher te bokomi ko toucher na bato to bosaka ba buzoba na bino ya ba o ya ba gagi na bino ba bêtise na bino bato wana bazala te pour lelo o muto alo ba Belleville patona le kana pona ba bêtise wana muto mona kete mais lelo bokomi ko sangisa bokomi ko sala mélange pe bokomi ko comparer ke ba Nigeria bazaka na makambo te est-ce que viva Nigeria tout le monde na ba Nigeria ba mo kuna ni ba balanaka oya moi ça c'est pas un garçon oyo ba lingani na bango garçon c'est pas une fille wana ba balani mais pourquoi pas ba comédien oyo comme la bino sujet ya ba comédien comme le quoi loko moko boy so bovandi bo moni loko ko sala izate to banana ba comédien boy to banana no boy pour tous rappeler bande côté la logique ba vous expliquer bino toi ka bande côté toi ka bande côté ben villa patron na Omar ba bande côté ba kutani na musala c'est normal ce sing baba na c'est normal ce ça posséder ya libana na bomba OK non na ninga kimia c'est normal parce que lo déranger bino lelo bato ba vendre kimia te si je na bino zaka o la mukine ti eze zo katata mba no na ndako tina mwana mobala sala ata vendre là na ndako encore yo ndongo zana so lobeli ba comédien et fouteli on ndako et telo provision yango wana mais bon lo ba pe makambo isa solo na bato ba obenga bino ba opesa bino ba information ba comédien bo tuna ka bango information opesinga ya via est-ce que za makamba solo information opesinga ya bijou la reine et za makamba solo information opesinga ya belle vie et makamba solo yo yebina ote mbala moko kaka boebu oye obandi ko loba ka mbala moko obandi ko ganga obandi ko loba o n'importe qui na muto yo ko mélanger te na muto aza niveau na yo te yo sangisi mbala moko to ko sa msala ngondeni na binozo na bino ba journaliste to mo sa msala ndenge ni pour journaliste aza mutu oyo aza so ayoki information boy ayoki information boy apesi conseil mais ouais ba journaliste on a au moins na timba mbo sala bokomi ko lande ah Nicole bakata saki ni yaya parce que bateau bino bozo panda sango bateau bino bozo belela ba na temps répondre bino te et tant que Kovodor azana journaliste numéro 1 ya ba comédien ngane me répondre bino pour ce d'autres bateau ba Karine Mokonzi azaki tout mutu ayoka na ite lo monte mais a osé ko finga ba comédien na bandeko bozo bengaka pona ko pesa ka ba vie ba comédien soko yebi via comédien te luka poussa na pembe na ba comédien na yé ba comédien ngo ba vivre ka ndenge nini ba saka ndenge nini na parce que le kanu po vandi pe boy loba so bo mo sa mo lisano na bo mi ko sala ngo boy ba ki mutu nyonso to azaka mutu bon niveau bino bo luke loko ekomela niveau bo luke loko emema en tout cas to zala pona répondre pour bo mi ko toucher ba point bato ba lo barate bokomi ko toucher ba po bato lo barate
bomi ko tanga na bato bomona ba on ba buzoba te ben vila pato na bomona kina buzoba wana te ya Nicole bakata bomona kina ba bêtise wana te bijou la reine azaku fimora ko kane makambu te bozomona ici pechanga boyoka ino na ba bêtise ta le kana boye guerre buzoba jamais ya ne biso ba journaliste mtu soki likambo bimi bo biso ba journaliste tout ça pona ko pelisa moto poto azu na ta olandela te to kana ta olandela te tozana na yoka ya lobaki nini ya sala kinini ya pelisa ki moto nini na esa kabino babuzo bote bandi na lobaka oya kokota Belleville na ba bêtise oyo pe na koya pe tango na lobaka na oya mobimba na oya mobimba yo mwana no sali ba émission na yo salité wana sali pona luka ba vie na yo po ebiki te na fula na kombo okiko loba pe nani oya komanga ba kombo ya est-ce que yo pe na ngo za wana uzana tape na kolobela Belleville yo en fait na yebi opete pona temps yeba ote mais na on répondre yo pour place ngo toucher pour na histoire que stopper pour muto ngo toucher na kokome makolo te o kokome makolo te place zo ngo komba moi place ba otinda yo na bato ba futa kabino ba mbongo o moi bato ba futa kabino ba mbongo kende loba sala boye kende boye yebisa yeki place na ngana koma ba be villa patrona na okokate na okome makolo te kuna pe na kolo za munene pour yemo ko lekate pour que vous dans un point numéro 1 dans le bango dans un numéro 1 ya ba comédien on a défendre ba comédien na muto azolo mabe ya ba comédien pour beaucoup mi bolal bola muki na binote na me kana toucher Belleville pour na biki Belleville makambo ezali na ke no ipexi pechanga pour makambo ezali te na luka no mutu ni opesa makambo so na yiki pa mutu wana na biki mutu wana otalama maintenant on zo ke pa mutu wana luka ni stratégie ni na okendele onde ba okendele wana flamme zo luka moto zo luka okokate okoka guerre te bo be feza be vini ngazana lobelo te me bato ba loba na sima be vi yo moko simba moto poto za wana po ngalo yeba ya mobimba ngalo yelo na be émission te ngalo lukonde na ipa na beti yo so chaîne yo zo salela bato ba otinda yo po no to mona te po biso da ga le kano fingi ngape na le kana fingi yo me ngalo yasko te pa na bino na bandino ko betelo pa na bino na sisi ko betelo pa na bino na bengi cameraman na filmer na ndena obeta ye alors osengi na nous pardon na nous na misu na na beti yo apo sengi le pardon pona lo bango bien bo sanga na bato bo sanga na ka po za kia ya gabie siko makambango o to okende na lubu o moni ba blo mususu tozo ba te niveau ba makambo to okende président a dit en tout cas koto so na zongi ngamu na yo lelo oyo ba makambo ekomi ko botama ba buzobe ekomi ko botama pourtant yo sali eloko na muto ko ikolo bana mutu te akomi ko oser ko loba na bato na muto amona mutu na musika apusa na ata pembe na ite ezala kwa porte mo efongwami aina pusa na pembe na yeba na lubango pourtant yo sengi pardon bango tu wana ba yebi yango te pardon yo senga ki pa bandikuno ba elobela melo moti mais siko bakomi kokota buzoba makambo so ekomi ko bima ebele so na ndema ko komi mebele wa muto ko iko telema osala émission orete nano tena lingu talo bana makambo nanga tena ninga buzoba boye par rapport yanga na bandeko nanga mais ti siko eloko na eloba mananti ti siko toki ni kwa eloba mite na minute moto ezopela makaka moto ezopela makaka na bato ba ko iko toucher ba monte ba komi ko toucher ba na buzoba o na muto ya mi respectaka ba komi ko sangisa ba mélange to komi ko mona ba mélange e komi ko sangana na bato okuta za ravane na ndako occupé te mais ce que to moni mais eloko to komi ko luka to eba sort na ezali deti eze o sokoli te banda tongo o sokoli pe te banda tongo mais te mezo ko lubaka o tanga ba kombo a esilité ate site eze yo no vandi wana pe na mtala ndé comédien moko ta chakoka pour comédien ni otaoka comédien ni na vanda pe na munalo ba kimito kwa eze na otaoka muto otaoka zati pour ba comédien ozo be ba lekio na niveau ba comédien ozo lekio ba lekio no lelo ti lobi muto yo zo ko toucher point wana bato zo ngo toucher wana pour ba peso makam na ba chaîne na yo o mona ke ba li banga ya mo ba pesa makam na chaîne na yo ya ngo sali ke makam na ba chaîne yo zo ma ba vie na ba chaîne zo pesa makam maintenant bato ba otombola yo tant moi bato ba otombola yo quand même vous êtes l'autre côté ngalo bana yo qui est bien mais quand on kolobela ba musicien autant la ba vie yo betaka na mbongo bisaka na fin de mois soko obimisango boke na ba musicien ti ba musicien beaucoup ka soute point pour musicien lo ezata yo ba mi ko mizinga na ba comédien pour wiki ba comédien de bazana na makambo
ba comédien bolo ba kabisi yo izo sala ka ba émission lobi ke non bino ba comédien ngana okitsa bino mais si ce qu'on a moi bando lo ba okitsa ba comédien na moi comédien moko to yo kiti mais na moment o ba comédien ne ba otombola yo pour so lobeli bango ba to ba Hollanda ba fan na ba comédien wana to yo kana lobi ni pour la fan na nga pour mo fan da ki mi ba actualité za raté tout monde na ba chaîne bino bo za la ka ba incarner za pas c'est au côté loko boyem so be suki na ka so na ba 800 quelque au côté loko boyem so pour comme ata 1000 pa mbongambo et so internet mais le lobo c'est la raison lobeli comédien lobeli mtu kwa Belleville la patrona na minute bois ki bo OK dans ba 50k na minute bois ki bo OK ndena boy mais bon yeba ba niveau bo simba bon yeba bato bo toucher bon bato bozo toucher ba bato basara maseki na binote bato bozo toucher mo sala te ke pona osa elo mo be po public elandanga po bato ba mona nga na lobaki po bato ba mona nga na imposaki po ba ni kon ba ba yayo ba mi respectaka quelque sorte ozakana bango zomona ke yaya oyo ayebi valeur na ye mais lelo oyo basakana bana foyer na bango bana babota na bango ay bavandi be bamona ki bato moko boye ba journaliste moko boye yaya ta bafinga biso totangela ngo te mais ça mutu biso tangela eloko wana te mais façon ozo analyse na yo bato babia te ana bongo mutu asa na bongo est-ce que ki ba analyse on to sala ki ba yo kaka biso tolo ba bêtise hôtel mikina non te il faut na ganga na finga nano te ngana na sabo il faut ba mona ngana no ndena lobele loko boy il faut na ke na ono likolo nano maka bo vandi na bino boy o faut na beta nano ye na lobela no mteteli boy na banda ko ganga boy na bimisa nano boy mais tant yo so ba ko ganga tant yo so ba ko bimisa mutu na za niveau na bino te ba comédien bino bozo finga ka butu moy ba niveau na bino te bo finga ba comédien po boyiki makambo za pa ba comédien bo bi ke so na toucher Nicole Bakata na ozwa makam na kepa tumba na ozwa makam na kepa Belleville la patron na ozwa makam na keye pa ici pechanga ye au plafond mais to bo luka ngo to bo luka bo tombwama to bo luka makambo ko kango peti na suka bonde tinga lo bango bien so ba comédien ba samba ka pesa bino te bo tika osela ba émission na ba kombo na bango ndetinga eze vanda pena ke loba kite nde na zabu ye na osala te basa tiko to bo tanga ba kombo moi ba mbongo mapesa bino eloko te to bo pesa mbongo ye ba lobi ezani même journaliste ça qui ça tant ba pesa bino mbongo bo finga mutu moko bo lobela mutu moko bo yeba ke lobi ezani tant na finga mutu na o gagner nini ba émission tout ça la carte pour to finga ba émission tout ça la carte ke na temi bo ngana bandi ko finga mutu moko boye o bandi ko finga te lelo mutu akoma onta l'émission fa yeba ko vo do lo banini analyse na sala lobeli nini analyse na sala éducation eza nini mais lelo bino mona ke so vandi osimbi micro bandi ko finga ndeza assurance te vanda na micro na yo soko moni ta sala mabe zongisa mutu te ndeko nanga eloko na pesi bino exemple ka moko te bo ebele bo ganga kaka boli ko lia na richesse boli ko mela na richesse nga na pesi bino exemple ndenga ko vodo na vandi ba boti biso neuf bien akeno na exemple kaka toza ba camarade to ara 6 personnes makama mabezo leka na kati wana mutu moko akena ngwa bimisi ya part ake obeta ngo libanda est-ce que to obetele maboko to loba nini tango yebaki ke na kati eza bongo to vanda ikiri to solola yango o lelo yo mutu komo mona mutu nyonso to akomina ba mélange ya makambo wana na basi ya mabala bakombi ko fingana na bana mikie est-ce que sikoyo na bino bandeko bolandaka biso na bandeko na biso ba osaka ba émission to zonga nano na lelo na nde to komeli yango eza bien malamu pour lelo tombi ko finga na David o kuna lekana fingi muninga o lekani bo o mona mwana moko boy o azana iso ina 12 ans so 13 ans a ko finga maman mo azana 47 ans maman mo 47 ans ki ko finga mwana 12 ans pona nini po je mu pepe moko ye to yeba na lisute o mkolo o leki to yeba na lisute o azana na valeur bo azana na valeur bo to komika biso tuto lobela to mika biso tuto pesela to mika biso tu foto tombola likambo aina ba journaliste batangi na ti ba luka ba vie na ba chaîne na bango alowe po vandi wana mbala moko yebi mutu na makolo te o bandi ko take yebo mais tant to saka musala moto yebaka biso tu to zaki lokwa bino te na yoki likambo na yepa na niki mais lelo na kuma fana sa analyse na fana yoka de côté avant sa analyse na fana yoka o alobaki ni wakinda ki boy point ni mutu azala bongo un journaliste azala bongo faut que yoka de côté lelo to mo mona na bana mutu ndeti eloko wana chose wana
ti otelema okofinga belle vie ti otelema ozoloba makambo ba comédien ti otelema okende pe na koganga pe bato yo ganga na ba niveau moko te obandi mosala ngo sika mais oye na polémique okati polémique tombola mutu nyasa tu et na polémique so kokota bo pe kitisi yo mosimbi mutu eloni etinda ngai na vie ko loba na mutu te ke te ba mona na ganga ki na pelisa moto te loba na eloko eza boye tout toi loba na eloko eza tout toi so ko loba na mutu loba na mutu boye ate to mélangeaka ba comédie ni bazana ba comédie kundi bazana ki lesbienne pa na bango ba Nigeria makambo wana ezaka te yo kenda na Nigeria oyebi via ba Nigeria Pole yo bozo ka via ba ndeko ba comédie bozo étaler on a facilité tout na ya lokuta na ya solo bozo étaler bozo pesa no ba mona na lobaki nanga ba Nigeria ba yo kenda de Nigeria oyema ka ine do basala oyema ka Messi Johnson basala oyebi te mais tant ozozwa accord ya koloba likambu ya bandeko na bino wana facilité ya koloba wana facilité ya koganga eloko yo za na preuve nango te bozo confirmer que Belvina Aïda ozo bosa na ke Aïda ala foyer na ye Aïda anzana ba engagement na ye Belvi ozo lingo sakana Belvi ozo lingo omona lokwa ba kombo na bino ne bosakana ngana lokwa bato basaka ba je mona ebite ti ozo tanga boza na lens pe oke ko finga moto ekuta a niveau na yote oke ko finga moto ekuta apusa na pembe na yote yaya na ebisi yo carrément et pas Belvi obetote ngande ko vodon na oya na beti yo pe na ebisi kamera na filmer ye pour ce que to ke na bandenga bongo pour moi ba respect to pesa wana moi ba valeur to pesa wana to moi to comprendre ngo te to moi biso to moi ba niveau moko parce que pour toi la c'est que toi niveau moko c'est il faut to ba do beta na siko na mono na tena na beti yo oki obengi muta tindi yo o atinda ko sala émission ayepe na beti pour le ba comédien na kalabazai bato ba respecter bango ba journaliste beli pour les pembeni pour ça pembeni na comédie ozo banga mais lelo batalika te ba finga ngam tout ça ba lobanga na biso boye to loba to laksa na bato o ba lobanga na biso eza yango te bande ko bo pusa na pembeni parce que pembeni wana lokwa bino boye kinde ko toucher pembeni wana de yaki po bo bando loba bilobela pembeni wana bino bo lokwa bo pusa na pembeni na ba comédien po e komaki kombo ya muto gomi ko betana na muto kombo ko betana te mais komi ko betana obi ko sala ba mélange beaucoup de ça ba mélange na ba tuloko ba vie ya kwini made okuto na buzoba ya ba base o na buzoba na be mission na buzoba ya makambo basala ngote wala ba collègue na ngai ozomona ba tutu ba komi be mélange pona nini toto sali kam to yeba ilo ni to sala to ba ki ton loba na muto na loba na zanani muto na loba na en tout cas idée ba comédie ba komi na on encourager bino l'état kam to ndo kabola biso pour tous en attendant on pousse la pembeni boiti pour yo mutu so sokola na yote na sur la parfait na ngabe na pousse ni pembeni na obo tutunu elatinga parce qu'il faut l'étendre pena que l'état ni forme de kabola pour makamoto oyeba lisute bon mo sakana ba comédien mingi bon mi ko sakana na ba comédien mingi message bien lancer pena yango wana kaka likambo lo ba mena réunion oya meki na comédien l'état kaka ndi parce qu'il faut pas comme la valeur il est dominé beaucoup mais ça on a faut pas comédie pas comme la valeur wana autant comme on est ndinga mabe avocat na ye autant comme on est ndinga mabe maître na ya zawana pour moi ndé ça la bien pour le autre il va soute to mi ko vandi bo bandi ko ganga na yo pe ozo ganga ozo ba teke mutu dans lo banana na zanani mutu na lo banana niveau ya mutu wana to ndenge moko na yete mais na ko zo ata ko lo banana pona nini na ko zo ata oze ko tanga komba mutu wana pona nini pour ni toyeba na lisute pour so toyeba na o respecter mutu wana na o respecter ndeko yo na o lobana oyo pour na poussa na pembe na oyo na yebiki na obanga eloko moko boye mais encore respect wana ezati encore bino batinda rabino bo finga bata théâtre encore bino batinda rabino bo bana ko beta massage na bino makamna bino lokuto le kadi boye oyebite ke yazati boye yazala ka boye akenda ka boye problème ezati ba benjir na bino ba lobana bino bo bimisa l'état ndé bano kabola biso pe ba preuve obi bolo ba wana to na l'état ndé bono bimisa sko ba preuve wana alobinga na ndoki okay bimisa ngindoki wana alobinga na za moyibi bimisa ki moyibi wana olobinga na za boye na bimaka na basi ya mabala batu bimisa sko basi mabala wana olobike ngato miliana na biso toko mibimisana pour ça il faut toke na nga bongo pona makambo to mona respect zo za isute
na moto yo na moto kuta ko oser ko loba na ba comédie ta komi ko loba na ba comédie pona nini po biso moko bande ko ba comédien mususu bomi ozo pesa laisser aller pour mutu ba respecter mutu yo ne faut pas la kisakité batu na ngai bo respecter mutu intel boy pour lelo ba guerre to moki na moteke ko moki mabe ba guerre to moki na ko moki mabe ba vie privée komi ko bima makambo ya lokuté komi ko bima na mutu ayeba ki vie na yote na mutu azakata pembeni na yote na mutu okuta zakata mutu ko ke amande ko yoka na musika ombono na musika mais lelo oyo aoza na facilité ya obeta vie na omba moko lokwa azaki wana perfandi na paulo bape ya na oloba na yiwe toki wapi bino bandeko oyo toki ende wapi po lelo mutu nyoso to moluka moluka makam na ye lelo mutu nyoso to moluka boy na loba na mutu na tele na kende boy na sala boy en tout cas bokeba na komba belle vie bokeba na komba belle vie alobaka te azaka na problème na mutu te asolisaka mutu nyoso tout bien mais bino bato bomandi kotanga kombo na ndinga mabei eze na obendo batoi na lobi no mwende bulio na lobi na kimia na lobi pa na kimia na lobi na pete pour ça bina yelo kwande na ile Karine moi Karine bana ile ki wana doser on a yebisa ki nazali numéro 1 ba comédien oyo toucher comédien nazana pour répondre naza wana pour ko répondre muto nyeso to bana i na komba comédien eze na bendio matoi eze na bendio matoi eze na bendio matoi keba na kombo ya ba comédien keba na kombo ya ba comédien pona oya après ça yo mona osaki émission autant kombo Belleville la patron na kombo émission na yo yo na semaine on obeta yo semaine on la soki na ko vodo na obeta yo pele na obeta yo tu senga pardon wana na beti yo bovandi bondi kotanga ba kombo ba comédien te mec boyebi ke soto bito lobela ba comédien ba ko fula bino oyepe boye Belleville obimana Aïda Bijou la reine boye na boye momi ozotanga pe ozotanga no ba kombo na facilité nyonso to momi kasabi marana mutu inteli boye aya Nicole Ibakata na mutu so tant bino bozo tia ba kombo ba comédien po boyebi ke ba kombo ya ba comédien de fula bino ba kombo ya ba comédien de tombola bino po sambino na lobana nga pesa mnoka devoir même ba journaliste Kishasa na ya poto bon mekana ko lobia makamba wera bon mekana ko lobia tama ba musicien bo sa to ba vie bo betana so bo betango maintenant bo lobela ya ba comédien boyebi ke ba comédien fungwela bino ba porte ya ba comédien tombola rabino maintenant bozo betango bo yeba boyeba po bato kuto bayi o ba bimana makamba ngo bino botanga bakombo na bango te po bato nga ko vodo na vanda benabi ke muto bino bolo bana msu wana ya sala ngo te muta sala ngo yeyo o bino boyebi mais bozo lukaka bo sala boy boli bo sala ba mélange boli bo sangisa batu nyonso tout na bato balobaka te bakoma koloba na makambo ngo na bato kuto bazoka tango loba te ba banda ko loba boto bo sala bo tanga bo lobaka te bo sala clair na ba analyse na bino na ba propos na bino boloba bien Renata Ifoku na za so tenga enveloppe bo sala nga de anjoto bien pona ebiki kalamite Christian simbela nga mami kena nga Renata Ifoku azo pesa nga na balobi madame ya cheval blanc pour me souper bo vanda bo moni Renata na mutu kana cheval ba bo biki mo bana lesbienne ta sombela e po bino mikolo bo mi ko bota na bino comédien bo mona ko avancement ya comédien te bo mona te ke comédien wana ndinga za boye atombwami bo mona te comédien wana échanger to saka musala to sala ka c'est normal mutu a mérité mutuka za na mutuka mutu a mérité loko boye a mérité loko boye so bino posa bien zaki nini to tambola kana ba moto po loso moi comédien abongi mo mke ndesi mwana na penoko baki kasi ye Belleville na kuma biwa mo live wana o boye so to ozo tiana lubongo mutu ngaza niveau na yote ya obandi musala ngo kende na ndenge ya bien yo bandi musala ya kofinga pe mutu ozo liko toucher wana amuta ko toucher te amuta ko toucher te déjà na lobeli bino eze na bendio matoi omwende ngozo boyaka na bendio matoi lapa kombo ya ba Belleville patrona lapa kombo ya bato po Karim konzi wana na kebisaki apemi po na lobaki ne soka meki na ba comédien balala ngala obimisango ba comédien nyoso ba mona mtakani ngala obimisango avandi kimia zo répondre du souté abengi déjà ba base na ye to benga ki kuna o bato yo lobela ka obenga ki bango réponse va pesa ki OK to sola na remi bien po ba na tante au démarrer ngana yonde pourtant yo ozo ko finga ba comédien o zo tata on pesa na on te muto kwa pirondo ba se dit merci o atana ndoto ba kolinga ka ote
batela ba trompe moko tikali nango wana luka mobali ozwa chance akobota mwana moko zana na batela pena wana ezaka ona mwana attaque pena nde na bandi déjà eze na bendi o matoi na benda kari matoi ayokaki eze na bendi o matoi. Merci beaucoup na batutu bolinga Arimi Kovodo bo continuer kolinganga kaka bo comprendre Kovodo po makambo comme o leka na internet yango e komi sko ya mabe au moins que to bimisa na ka ba vérité so kande sali to bandi ko bimisa na ba vérité tout na bino bato bo lomi kata boza bato malamu nyoso tout to bimisa na internet pour internet pe za ka église te. Merci beaucoup na Maradona Miss Motema na nous Miss en tout cas merci beaucoup na Ken Mosengo papa social et mani mambo balobi pesa makambo zo makambo na pesi mbote na ngana batu nyoso tu bolinga Arimi Kovodo bo continuer ko linganga na musana sala en tout cas nazawa na penda nazawa na penda na linga bino mingi renata il faut que nazoya déjà wana bo s'abonner et ça nga bientôt mon ani balasi président la dichette en tout cas koto so nazo ngam na yo lelo oyo est-ce que yo pe nous a mutongolo bana Belleville la patronne yo mo lo lo baki internet yango na muto ko finga mutu te akomi po finga mutu lelo oyo ezali kamba obomba te bomi ko saba analyse na bino Belleville lesbienne si la exil péché en lesbienne si ko tibo so kende bongo bokomi ko toucher na bato bino bokomi ko toucher te bokomi ko toucher na bato to bosaka ba buzoba na bino ya ba o ya ba gagi na bino ba bêtise na bino bato wana bazala te po lelo o muto lo ba Belleville pato na lekana mpona ba bêtise wana muto mona kete ba vérité po je mu pepe moko eye toye bana lisute o mkolo o leki toye bana lisute o azaka na valeur bo azaka na valeur bo ba vérité président la dichette en tout cas koto so nazo ngam na yo lelo oyo ba makambo ekomi ko botama ba buzobe ekomi ko botama pourtant yo sali eloko na muto ko ikolo bana mutu te akomi ko oser ko bana bato ba vérité menga no yasko ti pa na bino na bandino ko betelo pa na bino na sisi ko betelo pa na bino na bengi cameraman nga filmer na ndena obeta ye ba vérité pourtant yo sengi pardon bango tout wana ba yebi yango te pardon yo senga ki pa bandikulo ba elobela belo moti mais siko bakomi ko kota buzoba makambo so ekomi ko bima ebele so na ndema ko komi mebele wa muto ko iko telema osala émission orete nano te na lingu talo ba makambo nanga te na ninga buzoba boye par rapport yanga bandiko nanga mais ti siko eloko na eloba manante ba vérité yo kenda de Nigeria oyema kama inedo basala oyema kama Messi Johnson basala oyebite mais tant ozozwa accord ya koloba likambu ya bandeko na bino wana facilité ya koloba wana facilité ya koganga eloko yo za na preuve nango te mais ozo confirmer que Belleville na Aïda ba vérité tout le monde na ba Nigeria ba mo kuna ni babala naka oya moi ça c'est pas un garçon oyo balingani na bango garçon c'est pas une fille wana babala ni mais pourquoi pas ba comédien comme il a bino sujet ya ba comédien comme il quoi eloko moko boye so bovandi bomoni eloko ko salisa te to banana ba comédien boye to banana no boye pour to ça rappeler bande côté na logique ba vous expliquer bino to ka bande côté ba vérité eze na bendio matoi eze na bendio matoi eze na bendio matoi keba na kombo ya ba comédien keba na kombo ya ba comédien pona oya en plus yo mono saki émission autant kombo Belleville la patronne na kombo émission na yo na semaine on obeta yo